La chaîne de sexualité, la chaîne de qualité, la collecte à la chaîne de sa TV, la collecte à la chaîne de sa TV, la chaîne, la PCV, la chaîne. Bonjour. Bonsoir, na er écoute libino na pesi bino mbote mingi na pesi ba mure nanga ba mures nanga na pesi bino mbote mingi tike tenzam balola sala biso bolamu na poko ya lelo. Merci beaucoup na bandeko bo s'abonner déjà na chaîne Mabia Star TV. Merci beaucoup na ba oba kokota na mukola lelo. Merci beaucoup na bandeko zo partager tike tenzam balola asala biso bolamu biso nyonso tout. Merci beaucoup na bandeko bazo soutenir de près de loin na kata Mabia Star TV. Tike tenzam balola sa bino bolamu na bosanite ya kopesa dadi lenda na peso mbote mina kata France na pesi Christopher Songo babi kole loko na kata London na pesi Sombo te place aux alim sans oublier na PCJC Meya des boss de boss motema ya Aureline Meya na Pesombo te sans oublier na Pesimbo te na ngai balobi na Bill Gates de Genève na Pesombo te place aux alim na Pesimbo te na babi na pensia Muzingu na kata France na peso mbote na pesi Yasmine petit frère de Jésus na peso mbote mingi. Merci beaucoup na bandeko oyo nyonso tout bozali ko pesa confiance na bino na kata Mabia Star TV comme si pe Mabia Star aza toujours na confiance na bino. Merci beaucoup na bandeko bozo pesa nga ma solo ya ko partageaka na kata la komite so bako e Angola. Tena lo bakara komite so bako Angola lobi ba Congolais na ba Congolais e ba Congolais na Bangolais biso tout ozali mutu moko na asi na lobi eloko place wana. Yo be bandeko nanga soki be kozana li solo moko ko yiko pesa la star o mwa critique o li solo koko sunga komite so bako Angola. Ba couragement ya bino ko sala biso bien numéro téléphone eza yango na bandeko nanga. Benga la star au courage, benga la star au soutenir chaîne, benga la star ba ke la star nazan li solo ya kopesa auto partager li solo monique tungisaka yo li solo monique sala ko passe ming bande konanga faut ko se défouler ba ba bon ba ko prendre accent nanga obimisi bande konanga e ko sala yo malamu mingi babina kata Mabia Star TV totana ba service union surtout to sala ka ba souk ezali ba maquillage ezali ba scénario ezali nyonso surtout eza na kata Mabia Star TV babi chaîne moko sozo talango ozono a lesa ko talango na mwana na papa na mama na sina lobi eloko place wana. Merci beaucoup balobi na pateli matumona na kati ya France babi merci sou beaucoup babi na Chesko Mokonzi na kati ya France sans oublier bande konanga balobi JP Bwaka kisikitia babi kolo kadena na kati ya France. Merci beaucoup nde konanga ya mwasi oyo bengi la star o partager nga lisolo oyo tikete nzamba lola asala biso bolamu tikete nzamba lola continue lisusu yako manifester amo one lisu ni kolona biso. Merci beaucoup ndeko mwasi na courage oyo betaki ozwi numero na nga obengi nga olobi la star na zana bezele mo boye na partager na yo eloko kosunga komite so bako Angola. Bandeko na nga eza lisolo ya pasi pe na mawande na lobaka kaka lisolo oyo normalement personnellement esalaki ngai pasi ya koyoka lisolo ya ndeko mwasi abengi ngai. Ndeko mwasi abengi nga bandeko na nga ezaka na mboka ya na mboka na biso ya poto awa alobi na tanga na koma mboka te na tanga pe kombo na ete. Comme habitude bandeko na nga ndenge zalaka kaka ke soki opesanga lisolo olobi na tanga koma mboka te na kotanga te sepo olobi pe na tanga kombo na yo te pe na kotanga kombo te nyonso tout wana poke bozala toujours na confiance na biso na kata Mabia Star TV na asi na lobi eloko mingi. Ndeko na biso ya mwasi bandeko na ngai azali na mobali na ndaku ndo bazali ba couple. Ndeko na nga na mwasi basali 8 ans de mariage bandeko na ngai nzambe nanu apesi bango mwana te banda babalani na ndeko na biso mobali nanu nzambe a visiter bango na mute ya kopesa bango mwana. Ndeko wana a continuer kaka ba priere ndeko wana continuer toujours kokene musala na ye ndenge zalaka kaka azozela pe pour me sans nzambe e kokisa na kati ya libala na ye pamba te moto nusu tu bandeko na nga soki obali toninga kanzambe apa mulabiso pe na bana
Oui, je suis d'accord avec vous. Libala ezali mingi pona bana te mais mutu nyoso tu souena ezala kape posa na biso ezala kake. Ce qui obali bandeko na ngai olinga pe ke mwa mboma moko ezala wana pote esala biso bien. Hein? Pamba te Bible le bien te hein totoni sa mokili munyoso abali olinga ka asala mwa eloko ata mwa 6 bana na mwa 4 mwa 2 mwa ezaka na makasi pe force energie rozana nango entre couple na mobali na sina lobi eloko classe wana. Merci beaucoup na bandeko na ngai ni solo oyo ndeko na biso mwasi alobi boye tellement ke bavanda ki mingi na mobali na ye bavandi mingi bandeko na nga libala ezala ki vraiment bavandi na bango bien ndenge ezala ka bavandi bien makambo ko mabe ezala ki ta par ka ke bazozela mwana ne nzambe na bateli bango ne nzambe apesi bango na mwana te ndezala ka bazozela promesse en nzambe bazozela biso sikolo bandeko na ngai na kati na ndanga mabala biso basi mito zalaka mingi na motema munene soki entre mobali na mwasi soki mutu azobota te biso basi to rachaka te mwasi pe mingi ba mama to zalaka mingi na mitungi c'est vraiment te ke ya koko mitungi sa ndenge nini nazoza na mwana te bena malibanda na triche libanda pona zwa mwana mingi to zalala ngo na mutu te eza ndenge nzambe asala biso ba mama donc eza grâce place wana. Mais ba papa mingi bandeko na nga soki avandi na mwasi na ye amoni karata inane a pamba mwana zoya te omona papa community ko blame mama okomite ko condamner mama ke mwasa bota kate ndeye pe komela ki couple na biso oyo basali inane 2 ans 3 ans 4 ans mobala komi koloba loba mingi ndende ko mwasa expliquer ngai tant mobala komi koloba loba mingi mwasi kuna lobi la star la zalei ka ko sekana nzambe a visiter biso tellement que kolobele kaki mingi bandeko na nga ndeko na biso mwasi ayoki bongo ake na hôpital tant ndeko mwasi ake na hôpital ake ko cheke ba cheke nzoto na ye soki aza mwasa mabota be mwasa mabota te tant ndeko na biso na ke na hôpital bandeko na nga docteur ayebisa bino atuni oza marié abi yes aza marié docteur suko a préféré ki baya bango mbale mwasi na mobali moi c'est aibi singa la star na kibongo na zongi nda uta na zongi nda ku na expliquer mobali na nga tena kenako kuta na docteur pa na problème de nazo kanga zemite docteur aibi singa alobi ke il faut to zala biso mibale na aibi teti nani na commander biso mibale na minute onan de comment ça alobi mobali ne pa boya kite mobali na kibongo aye tant mobali na ye bande ko na ngai ba super rendez-vous mususu ba ke kuta na docteur ba sololi na docteur to ba sololi na docteur. Docteur a sali bongo pe ba examen mwasi na mobali. Docteur a expliqué mobali ke eloko na bengeli bino mingi ba examen mingi ya robota boye ezalaka mingi soki bozo ba couple mwaso sali examen mwaso sali examen mobali posele examen bongo tokoye ba defoni nezali pote to take na ba traitement. Mobali pe azalaki pe d'accord nango ba zupe ba examen oyo esengelaki ba sala bango batiki e pa docteur do ba sali e pa docteur. Nasima mikolele kaki bandeko na ngai bazwi lettre ekoli bango na ndaku ndenge kaka ezalaka kaka ke makambo oyo makambo bele mingi na pote komi ma vitesse be ba routine do text message be ba routine lo lettre ndeke mwasi amoni kaka lettre ekoli likolo ya ndaku amoni lettre eza ewuti na département ya hôpital ndeko mwasi alobi la star avant na fungola lettre wana oza ndeko na ngai mwasi nakoki kobombela o te motema vima esalai nga mpasi nga binzambe baresultat nini eza na kati awa eza ya bienbien eza bien te alobi nasalaki 2 jours avant que na fungola lettre wana na ntiaki mpe nzambe na nga mpe na kati ntango nafungoli lettre wana abengi mobali na ye abiyaka nazofungola lettre mobali mpe aye afungoli lettre ntango afungoli lettre mwasi ayebisi mobali ni ese okoki kotanga te mobali abi non ekomi pourkui oza okomi tungisa ata oyo mpo okoki kotanga atanga mpe nakoki kotanga problème moko eza na yango te mwasi ayoki bongo azwi lettre abandi kotanga ntango abandi kotanga docteur ndenge akomi na kati a expliqué bango ke mobali na yo aza na problème ata moke te yo mpe mwasi oza na problème ata moke te
vous avez un droit peut-être qu'il y a un traitement, il y a un traitement, un docteur pour que matrice ne commande tout le monde, que moi ça a comme moto pour qu'on a moins. Docteur a ébissé, bah on a bah résultat ouais bimi, aux accoutes n'a pas cette école on a bah kiné pour n'a pas tapé n'a bah traitement, on a besoin de. Mais alors docteur a commis la qui bango, a commis la qui moi c'est qui ça bah vitamine, moko la stand a bah commis la rien que bah vitamine pour te et ça l'engage bien, a bah remis la qui bah vitamine pour n'a pas bota. Tant que assis ba kirwana amoni peke akangine peze ni pete lokola azala ki na problème mon côté bama wana abanaki toujours ko sambela nzambe na ye en plus abanaki sou komi tung sa vraiment te ke ndenge za ki di bosoba komi tung sa est-ce ka botaka be abotaka te lokola azali de na ba résultat docteur na maboko na ye yango moni nde ko mosi motema ekita ki ye makasi minga abanaki sou ko cha abanaki sou ko cha vraiment ka vraiment te ke o abotaka be abotaka te pesa manaki komi tung sa te yo na lobi te poli nzenza babi yo li solo o babi meng loboko sa zo lamba bande konangai konzimate ke mutu mutalami biloko nere machine ba lobi na ba, na lobi lisusu nande konangai ya mobali babi kisangala de Luxembourg yo ka li solo o papa langa tsama komatan na YouTube eko sala bien makasi mingi nde konangai ya mwasi ayo kibongo at ba kisona pe ya traitement esili ton ba kisona traitement esili ba vandara na bango 5 ans eko ki nanda ka libala ko bote za la rate. Mais bien continuer quand on met la vitamine wana yepe moi ça bi atemi pe ça on met la vitamine na donc ngapete nde commence le bi la star na lembek na ngo met ki sa vitamine donc al stopa ki tant al stopa ki ba vanna bango moi ça ke na ni musala mobile pe ke na musala 5 ans 6 ans 7 ans et ko ki bobande ko na ngai nanu baboti na mute le ko la nanu baboti na mute mobile nzoka nde kuna ke abanai ko senti pe bien pété. Mobala yo kibongo akoma robi malibanda. Wa ba se deja 8 ans ko boto zoya te mobali sukoyo selon ye akoma malibanda mobali a triché libanda. Mobali tanga soki makango libanda ndo komosa lobi la star na ye baki nangate ke mobali nanga akoma malibanda. Mwaswana avandi na ye aye bakana ye ate loko moko te ke mobali na ye azo makango libanda. Pamba te bande ko nanga yo zotala nga yo yebi basi mingi anda kozala ka pasi mingi baye ba makangu me ba makangu mingi balinga ka mingi baye baka basi anda kuna sina lo be eloko place wana ti e komi na mama moko boye mwa salbi ka ka na zo mona karakter a mobali mwa e pe bizarre ba orere na musala e ko mwa ko changer pourtant mwa sa e ba ki ba orere ya mobali ya musala mais mwa si pe ide zate ke mobali azu mwa si moko di banda boye pa ou lukani ko bota mide wana vuma ezala ki te e pa yande kona biso mwa si ndenge bavanda ki na mobali na ye na mitu wana bande kona ngai ndenge kake ezala hakaka mobali ayo kibongo azu mwa si li banda tango mobali azu mwa si li banda bande kona ngai zemi pe kota kate e koti tango mobali a senta ki mwasi libanda donc a zemi si mwasi libanda mwasa nda kwa yeba kite pamba tebi mwibi na vi a poto soki muta zo triche za pasi pa muta yeba pa ande Saint Esprit mutu a yeba ka na asi na lobi eloko plas wana soki nzambe a yebi mvazena wako yeba te pamba tebi mwibi nda kwa poto nenge zala muta zo bima zo kota mbala mwako ezate kena kishasa zo luka veni tuana zo luka veni mkukulu bezo luka veni soki pe nini na lemba ana poto makamone zala kate soko yibi danda kwa muto zo zana facilite ya kukota mbala mwako donde kwa mwasi ide zala kite mamuna yika mwa chanzmiye salama ki na baorere ya mobali na musala sole pina mobali na ye mobali na tali sabi no baorere ya musala nde e chanze mwa sipa mwune kwa mpye normal bavandaka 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 suko mwa salabi la star e koma ki na mwama mwako boye na vandi na ndaku bapel moko otobe nga bapel kash bapel privé amso mwuna mwuta benge na pel privé alo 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 omona azo kaka batbazo seka nanu suko batbazo seka ezake msusu mungongo abana tembe abibi singa la star mungongo abami kolo mwa bazo seka bazo beta masoneti sabotage kwa bobengi mutu mwa bo sala ye sabotage na telefone na ye mwa sala bi la star na kiparana ngai te tema ke mwa sala na kiparana ete e komi na moma moko boye bande kona ngai mwa sala pe avandi ba pelika sozo yamba prive ndoko na biswana ayambaka te ayambaka te ayambaka te ti e komi na niveau moko boye mwa sala ayo kibongo
a esole mo banabi atena zo mona ba limera o caché ezo benganga i mingi na ebite soki problème nini muta zo benganga azol ba te loko mokote ba vani kara silence na téléphone bazo seka o senti ke mingomba mikolo bazo seka est-ce que problème ezali benini mo bala ebise o soki muta bengi o ke phone abombi téléphone bonga na koyeba ndenge nini ezo tuna na ebite soki ezali banane moi son alobi avant na kaka bonga ki parate ce que l'numéro prouve so bengaye abi la star na fina kaka ka so na fini basi bazo seka on bazo seka ba obeta masolo c'est le comment a comprendre ka te allo allo ba ton ba répondre ka été mais bande konanga e comme la maman ko boye alobi mikolope le ka ki pe tamper le ka ki pe moi mi abi ko ta ba 6 mois ba 5 mois boye appelle on elle la ral sous te amoneron appelle sous privé et répéter tant appel pouvait répéter bi oh bato ba benganga bango ba benginga te belo konini na mutu ana bande konanga tant onde ko moi si ayambi téléphone na ye ndenge ndeko moi sa expliquer nga ayoki sous mungongo ba mikolote azo aka mungongo ya mwana azo lela donc mwana bébé azo lela mwana bazo la inge bobo bika ne mwana lela ka mwana azo lela abi oh nalango mwana muta fini téléphone ndenge za la ka berre za mwana fini téléphone bendenge nini na mutu ana bande konanga omona su mama wa yoki bongo akati telephone. Tan akati telephone, abi olikaso après 20 minutes, appel lisusu kache e koti lisusu. Tan na zomba lisusu, mungonga mwana toujours zo lela kaka. Yabi oh, yango mwana oh ya tombara toujours na limero na nga limero, onkara mwana lela ka mingi, mwana oh la lela kabopo na nini. A se trompara limero ya kobenga ben nini. Ndoko mwasa lobi, esal, baloko sala nga e amoko pasi mingi. Donc on a eu raisonné que ah tu le nom avant n'est pas là oui t'as un gros nazo botate mais téléphone mon zo ben ngai moi na le laraka ka bébé muta lo bakate mon otima phone na moi na zo le la zo yoka abi un mois sur akati téléphone abi la star na zala kinga te mon avoma na leminzoto mukomusu mobile na etang waye abi si mobile na zo comprendre te bappelle moko muta zo ben nganga caché awa au mon na so muta bengi ngai allo allo omona kaka na zoka mwana ne mtazo lela mungonga mukolo te me bebe ne mtazo lela na ebitena na zosala nga boye muto azosala nga boye bike na botanda no te benini mobala alobi ah na ebite me mobala nde siko yo selon ye alobi ke mobala vanda kinye mobala na pesa ke réponse mota bite na ebite sone na zosala bongo abi la star e salama mbala moko te mbala mi balete mbala mi satu te e salama ataba 10 fois ataba 12 fois et répétaka yasuka nango alobi bande konanga tellement que e koma ki e mingi kote souci appeli ka mwana kaka mwana lela kalobi la star na kobombela yo te na peso li solo oyo beta la ne miso na yo ya bakwa ngola pamba tengana muta zo talanga tozwa maele ndeni toko yuko vanda ndeni toko yuko ko protéger pe bana ne toko protéger pa couple la biso abitan mwana na zo lela na telephone abi la sel tama bete na banaki koloba abalaki koloba azo boko toto bakye azo boko tazo loba abi mwana o so azo lela soki ezakaka erreur ya mutesemi na telephone nzama za lokumu mais soki osali ngo ke na raison ke bi ke nga na za na botaka te otie mwana yo kaka lelaka ndenge azo lelisa ngai ndenge pe un jour yo pe ko lelaka tanga zo loba ba bande konanga to ebite soki mwana wana badako lela soki pe mutu wana cheki telephone soko ba roko ma lobo mama na balako lo bangana yo to ebite ton kaka phone nezo lela mwasa la bikuta mabete la star na banaki ko boko ta ko lo ba mabeli ko lo amungongo ya mwana nezo lela ke mungongo ya mwana o komo leli sanga e komo ko na ni tapache ba komo sala ndaka libala a zo sala ngo bongo yepe un jour a ko lela mwana soka kati telephone bande ko na ngai omona avandi na ye nie abi la star comment on vanda nie maya mi se tanganga kaka tanganga kaka abi se mobali na ye na za la besoin so ano parce que mon ko pe si abi se mobali est-ce que yo oboti libanda te mobali abi se na kobota libanda na kobota libanda pona nini ya bi pa mate ba pelu na zo yamba mo ba tininga kaka bebe azo lela mwana o ko azo leli sanga yo lo ko bi oboti libanda te le ba ke muto asala mystique no benga asali erreur atiamu su telephone mwana bengi eto mwana lela mais ce qui mutato sala na konde ngazo leli sangai un jour yepe akolela lokola ngai na lela ki na minute la bande kolanga mobali na ye apesa ki e réponse tende ndo ko mwasi expliquer nga esili nango mwasi oyo
tellement que ici dans mobile na mobile na ebike mutazo sala bongo eza makamu na elibanda mobile ayebaki parce que moi ça soulène mobile a wanga la mais la carte motema na mobile ayebaki et s'il na ngopé tant ngopé s'il na ngopé mikolopé leki et yo comme na mama ko boye moi si ayebisi la star na zoka mobile na ngazo soit na téléphone na douche azoba ah to uti kutu hôpital pour le traitement ya mwana moi sabina saka na nini na zoyoka mwana balaki ko loba mais la minute oyo maloba mwana zoka na soute sozo benga papa papa so mali soute sozo benga mama mama so mali soute to ebite soki problème nini to keneki ki pa docteur soko bazo landa na ba traitement kiné ya mwana ko loba akomi soko ko landa kiné ya ko loba na ebite soki pona nini esili nango tant que si moi si ce que ayoki mobali na mayele ndenge mobali na ye abanaki ko solola na téléphone moi sono ki bongo avandi na yenye tant que moi sono bande konanga avandi nie et sili akoka ki kokanga motema matin na poko la ngavu bala la bisu mobali na zala besoin na soir na yo yebisanga vérité obota libanda bi obota libanda te mobali bande konanga azaki motema makasi akangaki motema ayebisaki moi sita obota libanda moi sa yebisi eke ndenge ozawana obota libanda. En plus, moi, si je suis péché, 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 na minute tata mobali ayoki mbala moko flam et mati bakomi ko swana na mobali na ye mobali ayebisi mo siki longona ozando ki yango moni okangi maloba ya mwana na nga mo sabi abon obengi nga indoga na tunyo awa otolo bake oyebi ata eloko moko te siko lokola yo olobi ke na zando ki omoni ke kindoki na ngai na sens nini mobali siko komba bake yo to bawe bisanga ke obanaki ko lobela mungonga bebe o abanaki ko lela mingi na telephone ba che telephone donc yo yebaki makamozo sala oloki mona batu mungonga mona batu kimi mona zolo bali susu papa yo bimate mama yo bimate suko mona na akomi ko landa kine bande ko nangai li solo so totali eza pas na ma na ebite so to ko condamné kolo mobali bi to ko condamné kolo mwana bande ko nangai botsa ba komatanga na bino wana e ko sunga biso makasi mingi bande konangai elo nano bakake soki moninga azwi na lute tozala na karakter ya kosekate pamba te lobi na biso ezali nzambe yo oyebi kende ko mwasi mbanda na yo azaku mbal parce que mwasi liboso ayebaki te kaza na mbana yo ebeyi ke mobali na mobali wana azana mwasi yo ebeyi ke mobali wana azana mwasi mwasi na yena maboti na mteme yo tota telefone ya mwana mwana zolela bande konangai so totali karakter o mingi ezali mingi malamu mingi vraiment te et bande ko so totali bien yo obotoli mobali ya mutu obotoli on marié ya mutu obotoli ye oboti na ya please oboti pe mwana na nzela ekobo to boite bande ko nangai mwana nyo so tu ayaka na condition o ba violer moi si o moi si aboti na condition nini mwana na azaka na mwana nzambe mwana accident za la kate pamba te o nyo so tu condition soto botela mwana no bande konanga lo baka nzamba ebiti na ni mwana na ye ezala ke mwana wana abota mi na nzela mwasa makangu me mwana na nzamba mutalinga ki abotama pamba te mwana wana awuti epa ya nzambe bande konanga awuti na muki awuti epa na maboka mutute me awuti epa nzambe nzamba mutalingi mwana na botama la circonstance wana pamba tende ko na biso mwasi soko otali bien opesi ndeko mama oyo pasi mingi ke muninga za na mwana tende ota mwana zo lela lela na telephone opesi ndeko mama oyo pasi mingi na motema na ndenge mama akoma ki na nzela ke akomi ko loba loba likolo ya mwana oyo zo lela pamba te bande ko nanga mwana o nzambe apesi yo ezali kabewute pa ya nzambe okoki kotia mwana na teke mwana na koma suksi moko boye ya dega na kati ya couple wana okoki kosala yango ata mukete siko bandenga tozolo bana minute oyo ndeko mwaswa na mwana na ye komba papa na mama bana ko bimezo bimalisusu te siko na yebi te erreur ezali ya nani
ya mwasa liboso be ya mwasa mibale. Metemba ke nakata mabi ya Star TV to era roloba toujours bande ngoso to zwili solo sok to mona reg mo rezali to kotela ratere muta pesi biso li solo be muta pesi solo te biso to za toujours nakati. To yeba ka iloko ni to koyuko loba pe to yeba ka ndenge ni to koyuko solo la. Bande ngoso to tali bien erreur ezali ya mwasi oya mibale. Moi c'est mi balé mutu a exposé moi nana e na yete soki naza wrong bi naza wrong te. Moi c'est mi balé a exposé moi nana e. Yo bi bien que oboteli mobali ya mutu o komi soko exposé mungongo ya moi nana yo yo oboti moi nana ken tsana na condition nini o komo cha mungongo ya moi na na telephone moi alele laka mama kurutu o to binga okola mama kurutu. Ezali mingi malamu mingi vraiment te. Tala suko conséquence nango e okwele pa moi na mwana ayoko bima victime pamba likolo ya buzoba ya mama likolo ya orgueilleuse na yote meke oboti liboso mwasa liboso olakisi ke ozali danger et pourtant ozali danger te suko tala neti mwana abimi victime ezali mingi malamu mingi te ba mama ba mama oza na caractère wala bandeko na nga boto sa defa nga na ototika soki moninga zuite na ndako libala ozobi mana mobala moninga bandeko na nga toza na caractère mingi te ako sekaka baso baza na kati na ndako. Pamba tete lo bankara ke muto asali muninga mabe pona na za muto mabe no souffrance on de commence banako yo kanando ka libala na ye nandenge ndeko o mwasa ako bakisa sala ke passe yango mune banako tinda lo bamalo bamabe do malo bamabe na banako loba e kokise mi sikoyo e pa ya mwana wana do mwana na yo bi ma victime ya pamba na yebite na lisolo oyo sami makome soki ko loba nini be wili chocho ko loba nini na lisolo oyo. Mais pour nous, nous avons dit que nous avons dit que nous avons innocent. Merci beaucoup de nous avoir dit que nous partagé dit que nous avons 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 dit que tant que zoe que la première biro na matoba ndeko na nga oh première biro koloba yongo mono mono boti mwana mwana za mobulu makasi ne mwana za mwana moko ya bilake li mabe bato a prononcer mabe mingi likola mwana na to muso mwana na le moyo esemi likola mwana to monika mama oyo mwana maloba kimi no sa tu pona nini ezali faute na biso ba mama to exposer mwana na ka na biso ba mikolo mwana za innocent. Il y a des gens qui sont souples, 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 qui sont souples. Bible lobi ete eloko o loni bande ko nanga toko buka yango tala o mama oyo alona ki ko tia mwana na ko exposer mwana mungongo ya mwana ayebaki teke enjo akobuka yango tala siko akomo abuki yango mwana kumo kende kine mwana batu innocent akomi ko na traitement ya maloba soki totali pe na Galates 6:7 bande ko nanga botanga Bible bo ye beloni ko mi na kati. Eza pas na mabande konanga. Tika ete, bande konanga babo sala yango bo tika yango. To tika yango eza mi malamu mingi te. Tala sikoyo, ndeko mwasi mwana na ondenge akomine mwana na ya suki. Tala sikoyo ndenge ekome liyo na foye, mwana ayeko maloba yeko kima ye. Zonga na suksi mama. Dezen biro zonga na suksi. Beta courage. Yabi korota la video oyo pa mateko panzana. Beta courage. Luko senga premier biro sori. O senga ye pardon. O senga ye pardon. Zamba lula ko zanga toko salo bolam lana komi kitoro kita ye. Conscience na yo. E temwane ke. Et loko na sala ki eza mabe mingi. Conscience le fait témoigner que on a sala ki na exposé mwana na ngai eza mabe mingi.
biso pe ba misu bande ko na ngai to tika bizeleli wana obino mbala muninga muninga na boti na mteyo yonza masumbi oboti ke keswa na ndongo boti ni mwana na okomi ko chola biso ba misu to tika pe bizeleli wana mobala muninga bande ko na nga aza muninga luko botana mobali na yo moko na sina lobelo ko place wana Lipambo lyo nzamba apesio bande konanga keke so boti mwana na nzela makangu ekoma litolo lya baninga te pamba te mwana na zaeli pambo na repetant le suspe na lobby le solo replace wana Lipambo lyo nzamba ko pesa yo keke so na nzela nini ezali tcholo lya bande ko mususu bazali pembe na yo Merci beaucoup la bande ko bolandi émission oyo ze émission ya passe pena mawa mais na vi auto sala ka yango peto buka ka yango to sala ka souple en plus To zingate ke ya kotula kaba ninga na lipambo lyo nzambe ya pesio, nzambe pe akolinga bongo te. Merci beaucoup na bamure nanga, merci beaucoup na bamure zinanga. Tike te nzamba lola sala bino bola mplase bozali, toko mina biso na suka balimera telefone zaba ndeko nangai. Boko yuko benga ya kosuteni biso, eko sala biso, bien mingi makasi. Na pesi mbote nanga na MK, Kambi, babi na kata London Na peso mbote place ozali. Sans oublier na pesi yoyo queen. Na peso mbote mingi boutique yoyo place ozali. Na peso mbote mingi. Merci beaucoup. Na mousselo zosa na communauté na biso. Yabako Angola. Babi chapeau bozo lata bandeko nanga. Ezali ngam na salongote. Ezali yoyo boutique moutou. A off nga yango. A kabeli la star. Bi la star temo le bakamwe loko na communauté na biso. Zwate mwa perik oyo. O salara mwa ta video. Ye salako mwa lay lay. Merci beaucoup na soutien na yo. Queen Yoyo Boutique. Merci beaucoup la bande de Kobozo Landanga. Merci beaucoup la bande de Kobozo Litoi. Ticket Nzamba Lola Salabino Bolamu. Tokomi Mbala Yassima. Soki Nzamba Yet Lelote. Lobi Tokomona Lissou. Benga bande Konanga Pesa Lissolo. Lissolo Koyuko Pesa Biso Mayele. Lissolo Koyuko Kozalake. Eloko na Koyuko Senon Koyuko Salate. Eko Sungangala Yo. Merci beaucoup. Tokomi Nasuka. Bye bye.